Tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Chineke me. Kamale Story avec Trésor Lisongila, on veut dire bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Trésor Lisongila wa bino wa ntango nyonso, ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Filme na biso ya sika yango oyo tozobanda nango. Bino moko boyebi Trésor Lisongila, ye asalelaka bino biloko ya kitoko mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Oyo eza filme na biso ya sika. Bafane na ngai, napesi bino bambote bisika nyonso oyo bolandaka ngai na monde entier, ya Belgique, ya Allemagne, ya France, ya États-Unis, partout na monde entier, bisika nyonso oyo bokomelaka ngai, napesi bino bambote. Oyo eza oyo ya bino, moto asepelisaka bino, Trésor Lisungila, veut dire mwana ya mama Fora. Filme na biso oyo tobandi nango, tokoyeba baréalité na kati ya filme, parce que Trésor Lisungila, ye atielaka bino bafilme oyo ezalaka éducatif, filme oyo bokotala yango en famille. Veut dire bino boyebi isola iso ka ndenge Trésor Lisungila alobaka, biso na biso, mwana ya mama Fora. Nalobi moto nyonso aza na baproblème, moto nyonso aza na baproblème ya ba connexion na ye, pardon, moto nyonso aza na baproblème ya ba chaîne lokola ya bachaîne YouTube, bapage Facebook, compte TikTok. Soki oza na baproblème nango, balobi contacter entrepreneur digital. Balobi contacter entrepreneur digital Galas Semi. Ye nde asukisi makambo ya ba réseaux sociaux nyonso, toloba bachaîne YouTube professionnel mpe monétisé, compte TikTok professionnel monétisé, page Facebook professionnel monétisé. Balobi contacter Galas Semi, entrepreneur digital, mpona baproblème na bino oyo etali baplateforme. Contacter Galas Semi, entrepreneur digital, ye aza wana. Soki oza na besoin ya Galas Semi, contacter Trésor Lisongela, aloba naza na besoin ya Galas Semi, bapesa yo numero ya Galas Semi, bosolola na ye, yo mpe bakomisela yo chaîne YouTube monétisé lokola ya Trésor Lisongela, yo mpe basalela yo, bacréele yo page Facebook professionnel puis monétisé mbala moko, basalela yo compte TikTok ezala monétisé. Contacter entrepreneur digital Galas Semi, ozala décidé te. Bozela, bozela, tobi kanga kanga monoko na yo, oza nani? Tolanda afilme nabi. Bozela, bozela nano, pardon, pardon te, pardon. Awa bango tomoni mbala moko bamemi mwasi, bazokende na ye wapi? Nabi pardon, bolimbisa, nabi bozala na kimia, pardon, bozela nano, bozela nano, pardon te. Awa tomoni mwana mwasi wana bazoyaka na ye malembe malembe. Nini ekosalema, bana ya monde entier? Trésor Lisungila aza wana mpona baproblème na bino etali bapublicité ya makambo na bino. Contacte Trésor Lisungila, alekisa mpe publicité no na kati ya filme, parce que yo mpe makambo na yo eyebana. Tolanda vede, ezela kobomena te. Nini yango? Pardon, nini yango? Tolanda mpona nini yango olobeli ngai nazela? Yo obosani ke ye alobaki ke tala eza mpo nango te, alobi ke aza na besoin amona yo. Tokoki kobome na ndenge ya boye te. Tokoki osala nini? Toluka nano lisusu akushima, nayebi ke kozala malamu te, pardon. Tomona ebai na mwana mwasi mbala moko, alobi baboma etike. Nabi oke wapi? Nabi bosala oyo ngai nalobi, ngai naza chef na bino, nazoya kala te. Abi bango bakanga ye kaka awa, basala oyo ye azoloba. Ye alobi ngai nde naza chef na bino, nabisala na lombango, kanga ye na lombango te. Nini ekosalema? Pardon, tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Oyo nani yango lisusu tozomona? Makambo ebandi mabe awa. Mpo na nini yango oye koluka nga heure oyo? Nayebisaki yo ke koya koluka nga heure oyo te, hein? Oyebi yango? Eh, reine na nga, naza vraiment désolé yo. Eh, mission eza déjà accompli. Biso toyeka kolobela yo maloba ya suka avant ke toboma ye, soki okopermettre biso. Aza wapi na miniti oyo? Tokangi ye na kati ya zamba, na kati kuna. Tala, bato baza kuna bazobatela ye mpe bazokengela ye mpo akima te. Tala, nazoya komona bino kuna kala te. Nazo assurer bino ke, est-ce bokoki koassurer nga ke moto moko te ayoki? Nalobi kende, et puis ngai nakoya wana. Oyoki nini ekosalema bana ya mokili mobimba? He he he. Trésor Lisungela wa bino wa ntango iso. Oyo eza film na biso kitoko oyo wapi Trésor Lisungela asepelisaka bino partout. Vedi tolanda ye wana ayaki kobenga seke eza mission ya reine oyo alobeli eke te. Déjà tokangi ye, aza na zamba kuna. Ye ayebisi eke te, eske ntango bosali makambo wana, boza sûr ke motu moko amoni bino te? Yalobi oui, motu moko te amoni biso. Abizelanga, tozokende mpe bango wana déjà makolo na nzela, bazoyaka malembe malembe, laweli laweli, fitofitoka, ndenge Trésor Lisongela alobaka. Tolanda film na biso ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Vedi nini yango? Abi zelano zelano, nini yango ekosalema? E nini yango lisusu akomi kotalatala boye? Akomi kota vedi bagarde bakwei. Zela nano. E vedi bagarde moko aza te, mais moko ye wana akwei wana, mpe mwana mwasi yango aza lisusu te. Uma tolanda nini ekosalema. Buba vedi ye azalaki lisusu te. Nini ekosalema? Ye azazilaki, akufaki. Eza vraiment nini yango oyo ngai nazomona awa? Nakanisi ke olobelaki ngai ke déjà bokangaki, botie awa. Tolanda. Bon, nayebi vraiment te, mais natikaki bango awa na ye mpe azalaka awa. Bango nyonso misato bazalaki. Sikoyo aza wapi? Wapi princesse? E seke ye aza princesse. Tolanda nini kosalema. Moto bakangaki ye, seke aza princesse. Bon, nacomprendre te, ye akufi, hein? Tala, ngai natikaki bango nyonso awa avakende nayebisa yo. Tala, oyebi vraiment oza stupide. Mpona nini yango vraiment okoki osala nga buzoba ya boye, hein? Nalobi wapi princesse? Aleki wapi? Aza wapi yango? Oh, tolanda nini ekosalema awa. Ye wana, tala, natikaki bango kaka awa. Dike eyebisa ngai. Tala, nayebisi yo, natikelaki osala mosala oyo, mais odécevoir nga makasi. Et puis tala ke mwana mobali oyo akufi, seke yo nde obomi ye, hein? Nabi ke il faut oluka princesse, omemela ngai na lombango. Oyoki? Tala, na mbala ya nsima soki osali makambo oyo, efale ozala moto oyo. Eske ozoyoka nga malamu? Nalobi luka ye ti ya komonana. Nalobi koya awa te sans ye, namona yo te, sans princesse. Il faut namona yo ka na ye. Nini ekosalema? Seke moto bakangaki aza princesse. Nini ekosalema awa? Tomonaki ye mpe kaka wana makolo na nzela. Bino moko bozomona ndenge azobalukaka mpona koluka bana ya mokili mobimba. Napesi bafani na ngai nyonso bambote bisika oyo bozolanda ngai, bafani ya Trésor Lisungila ya monde entier. Napesi bino bambote partout oyo bolandaka Trésor Lisungila. Nalobi bos'abonner na chaîne Lisoro HD Télévision mpona kolandaka bafilm ya kitoko boye. So mpe moninga azalaka nango te, otindeli ye mpe apartager, olobeli ye mpe apartager epai ya bandeko mosusu mpo balandaka chaîne, mpo Trésor Lisungila azwa courage ya kosalelaka bino babiloko ya kitoko kaka boye. Tolanda awa, tomoni ye wana azosala kaka recherche ya princesse, parce que ye atikaki bango wana, azongi, akoti bango lisusu te. Ye wana azotambolaka na zamba malembe malembe, laweli laweli, fito fito. Nini ekosalema bana ya mokili mobimba? Awa tozomona kaka ye na kati ya zamba azobaluka balukaka. Nalobi moto nyonso aza na besoin akomisa chaîne YouTube na ye professionnel mpe monétisé, balobi contacter Galas Semi, entrepreneur digital, mwana moke oyo ayebi mosala ya réseaux sociaux. Compte TikTok na yo ekoma monétisé, page Facebook na yo ekoma monétisé mpe babooste yango, chaîne YouTube na yo babooste mpe ekoma monétisé, yo mpo banda kolia mbongo ya YouTube. Contacter Galas Semi, entrepreneur digital. Ye aza wana mpona baproblème ya bacompte TikTok, Facebook page, bacréation ya bachaîne professionnelle. Contacter Galas Semi, entrepreneur digital, ozwa solution ya makambo na yo. Soki oza na besoin ya Gala Semi, contacte Trésor Lisungila, akopesa yo numero ya Gala Semi mpe osololi na Gala Semi, yo mpe obandi kolia mbongo ya TikTok, ya Facebook na ya YouTube mpe na bapage mosusu. Entrepreneur digital Gala Semi aza wana mpona baproblème na bino. Awa ye kaka recherche na kati ya zamba, bino moko bozomona ndenge azosalaka recherche. Reine ayebisi ye ke kozonga te, hein, soki nano ozwi princesse te, soki ozwi ye nde ozongi, sans princesse okozonga te. A tomoni ye wana, totala soki ekosuka ndenge nini. Ye wana azolukaka princesse, bino moko bomonaki ndenge bakangaki ye, me ntango ye azongi aye kokuta moko alali akufi, mosusu ye wana bake soki bake na princesse wapi, na princesse azomonana te. Reine mpe ye oyo tomoni awa, nini ekosalema na kati ya filme na biso? Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila, mwana ya mama Fura, ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Me nini yango lisusu vidi ye azongaki, princesse aza te, eske bakoyokana? Tolanda nini ekosalema, bana ya mokili mobimba. Awa alingese wapi? Ye omoni ye aza wapi yango? E tolanda nini ekosalema, nini ekosalema. Nalobi loba te, aza wapi na miniti oyo? E tolanda nini ya koloba. Reine na ngai, nazobanga, mais naluki vraiment bisika nyonso. Tala na ngai vraiment nasuki ye, nalobi nasuki ngai yeye. Hey, tala, mpo na nini yo okoki kosala makambo ya boye? Okoki kozwa mwana mwasi wana, tokanga ye vraiment, eh? Nini ekosalema? Tala dike, ngai nayebisaki oke osala yango yo moko, me oboyaki, eh? Et puis yo obengeli nga baningano moko baza ata na ntina te. Tala sikoyo, eh? Tala ye vraiment aza na makambo na ngai, eh? Ye akoki komisa basecret na ngai libanda, eh? Oyebi ke biso mibale nde tokozala cause ya makambo nyonso oyo ekokomela ngai. Nini ekosalema awa? Ye azomitungisa. Reine na ngai, naza vraiment désolé o. Tala, nayebi ke ntango mosusu akufi ata esika moko. Tala wana, baraisonnement nini ozokanisa? Eza na sens te raisonnement na yokanga malamu. Nalobi lukela ngai ye jusqu'à ce que okomona ye. Ozoyoka soki nalobi, ngai nalobaka. Tala, nabi ifale oluka ye kaka ti okomona ye. Tala, est-ce oyoki nga malamu? Nalobi luka ye bisika nyonso. N'importe quoi. Nini ekosalema awa? Reine alobeli ye ke kende koluka ye kaka ti okomona ye, tambola zamba mobimba, luka ye kaka jusqu'à ce que okomona ye. Ye mpe wana tomonaki ye mbala moko mpe akomi kokanisa nini ekosalema na kati ya filme na biso. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila, mwana ya mama Fura, ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilme ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko Jemima Tumba, mère supérieure, hein? Balobi mère supérieure Jemima Tumba, hein? Oyo ya Fondation Lumi, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Napesi mpe bambote na ngai ya to epai ya bamembre nyonso ya Fondation Lumi. Tala kaka, bapropriétaire ya Fondation Lomi, napesi bino bambote na mosala kitoko bozosala, bozosunga baorphelin, vedi mosala kitoko na Fondation Lomi. Bozwa bambote bisika bozolanda Trésor Lisungila, mwana ya mama Fura. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention. Reine na ngai, nayebi, nakanisiki makambo nyonso eza malamu te, eza na likambo moko. Tala, eza vraiment na makambo moko. Est ce que problème yango eza nini, reine na ngai? Tala, naza malamu. Tala, est ce que yo oyebi makambo nyonso? Oui, nayebi. Wana nini ekosala? Problème eza ke tala, naza vraiment na makambo moko ya monene. Naloti ndoto moko ya mabe mpona mwana na ngai ya mwasi ke bazolanda ye, eh? Et puis moto akopesa ye te eloko ya kolia eza te. Et puis ti sikoyo nazomona mwana na ngai te. Ndoto oyo naloti eza ndoto moko epesi nga somo makasi, eh? Nazoyeba te. Et puis mwana na ngai nazomona ye te ti sikoyo. Tolanda nini ekosalema. Tala, namoni mwana na ngai, pardon, namoni mwana na ngai na ndoto, eh? Bazolanda ye epai ya bato ebele. Ndoto, soki ngai naloti ndoto ezalaka mabe makasi. Nalobi ke ngai naza reine te. Reine, problème te. Tala biso ndenge olobi boye bo, ekoki ozala nango kaka ndoto. Eza nini? Tolanda nini kosalema. Ok, bon, nazokende kasi komona nao mobali na ngai. Ok. Awa mama alobi ye aloti ndoto mabeki, bazolanda mwana na ye. Nini ekosalema? Alobi bazolanda mwana na ye. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention, bana ya Kinshasa mpe ya mokili mobimba. Napesi bambote na ngai epai ya ye moko mon papa Amisi Ramazani Kitema, papa lieutenant Amisi Ramazani Kitema. Bambote ya trop kuna na Kanchat, zwa bambote na yo. Re na ngai, nayebi ke akozonga na ye, mais aumeli boye ndenge nini? Mpo na nini ti sikoyo nazongi te? Akozonga na ye, re na ngai. Ntango mosusu ke ye akendeki kotala moninga na ye Adam. Tolanda nde kosalema. Oui, nakoki okanisa eza kaka bongo. Bon, naza vraiment naoluka ye vraiment. E mama alotela ye mwana ne ndoto mabe. Nabi vanda vanda, kala te ezosila nango. E tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Mon papa lieutenant Amisi Ramazani Kitema, oyo ya Kantiati, zwa bambote bisika ozolanda mwana na yo. Nayebi ke mwana na ngai naomona mabe liboso na ye. Nabi bosala efo bolukela ngai nini ekosalema. Atindi garde akende koluka mwana na ye. Mama alobi aloti ndoto mabe mpona mwana na ye. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Oyo nani yango lisusu awa mpe vedi? Tolanda seke baza bareine mibale awa. Tomonaki mpe reine wana mosusu, ye wana azoya guerrier mpe ye wana bamapinga mpe bagarde ya palais. Ye mpe wana azokendaka. Nini ekosalema awa? Ye amonaki nani? Amonaki reine mosusu, apesaki ye mbote ye. Tolanda nini esali. Ozokende wapi yango boye? Reine atindi ngai nakende kobenga princesse. Nzambe na ngai, nini ekosalema mpona naokende kobenga ye epai ya ijn ye? Ah, ok, tolanda nini ekosalema. Est-ce roi aza wana te? Reine na ngai, roi aza te. Nini ekosalema? Vedi ye alobi ke ozoki kosala nini? Alobi nazokende nani, reine atindi ngai nakende koluka princesse. Atuni wapi, atangeli nkombo ya mboka wana. Bamboka na bango ezalaka mpasi mpona koyeba yango. Balobi Dorcas Zuzu, Dorika, balobi Dorcas Zuzu, zwa bambote bisika ozolanda. Trésor Lisungila, napesi yo bambote na mboka ya Kisangani, zwa bambote na yo. Trésor Lisungila, apesi yo bambote. Oh, tolanda nini ekosa. Ebere nini ekosalema? Nini yango vraiment boye? Problème ezani? Ebene, tala, nakomisi Nzambe ndenge oza awa. Tala, eza bandoto ya mabe noti. Ezala na kimia. Mama, oyebi te. Ebene, tala, naza vraiment nazosambela vraiment Nzambe, eloko moko te ya mabe ekomela mwana na ngai. Est ce que olobeli roi? Tolanda nini ekosalema. Nao nalobeli ye te. Naza vraiment sûr na ndoto te, mais nayebi ke mwana na ngai aza. Tala, ifalo osala makasi po olobela roi. Tala, nauti okuta na garde moko, alobi ke otindi ye akende koluka princesse. Mpona nini ozosala bongo? Tala, nazomitungisa parce que ndoto naloti ezalaki ndoto ya mabe makasi. Nazosalaka baakete mpona mwana na ngai ya mwasi. Komitungisa te, zwa kimia mpe ezala malamu mpe akozonga na ye. Komitungisa vraiment te, akozonga na ye. Oyebi te, ye nde azosalaka baboma mwana na yo. Zala mayele, moto okolia na ye kaka ye moto akoboma yo. Tala ye wana, nini ekosalema? Aye kobondela moninga, nzoka ye nde azosala makambo mpo aboma mwana ya moninga. Tolanda filme na biso avec beaucoup d'attention, bana ya mokili mobimba. Trésor Lisungila, ye aza wana mpona kosepelisa bino. Bonjour Ada, bonjour garde corps ya roi na biso. Nini ekosala? Visage na yo mpe visite no awa elobi nini? Nayebi ke oza prête mpona kobima. Oui, nazolinga nakende kokende kobimisa mwa mai moke. Moninga na nga princesse atindi message moko epa na ye te, eza mpo na ye nde naza awa. Mama na ye nde atindi ngai na natala soki oza awa, nde nayebi kotala soki aza awa te. Aza awa te o. Depuis mokolo wana tozalaka na ye mpe lelo na ntongo namonaki yo te. Zela nano, zela nano. Princesse azomonana te. Bon, nayebi vraiment te. Nazozonga kaka na palais royal. Merci, journée malamu mpona yo. Nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier. Nini ekosalema? Tolanda filme na biso malembe malembe, ndenge ezokende mpe ekosuka ndenge nini. Medieko, tolanda Medieko, ye azobengaka Medieko Medieko. Tolanda nini ekosalema awa. Ye aye koluka nani yango awa? Vedi azoyaka malembe malembe. Medieko azoya kocontrôler, alingi nini? Parce que kuna reine wana ayebisaki eke te. Yo ndenge ezali wana, il faut namona kaka Princesse. Soki namoni Princesse te, ekozala mabe. Makambo oyo soki eyebani, ekozala ngai na yo awa. Totala ndenge film na biso ezokende. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino. Majeko awa ye azobengaka kaka, azotambolaka. Nini ekosalema? Bafans ya Trésor Lisungila nyonso ya monde entier, Trésor Lisungila apesi bino bambote. Baoyo ya Kinshasa, baoyo ya Brazzaville, baoyo ya Angola, ya monde entier, partout oyo bolandaka ngai, bozwa bambote na bino. Trésor Lisungila apesi bino bambote, mwana ya mama Fura. Tolanda nini ekosalema awa. Ye azosala kaka ba recherche. Tolanda film na biso. Nayebi kaka ke eza kaka makambo oyo nga na koti, eza vraiment makambo moko ya pasi, mais nayebi te naosala ndenge nini. Awa ye akomi komilobelaka, lobelaka ye moko. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Tolanda awa, ye aza kaka na recherche. Napesi bamembre nyonso ya Trésor Lisungila bambote. Nini yango olingi olobela nga nini? Ke Princesse abimaki awa, sake alobela moto. Et puis bino vraiment bokoki osala makambo bongo mpo ya nini? Tolanda, tala, Princesse vraiment abongi te. Tozelaki akozonga na ye, naza sûr ke akozonga na ye. Tala, okoki oloba bongo mpo na nini? Mwana na ngai akoki kobima ndenge na Palais Royal sans motu? Et puis bango bavandi awa. Tala, est-ce boza, est-ce bokoki kocomprendre makambo oyo ngai nazomona? Bino bagarde boza awa na baservante boza awa, mwana na ngai abimaka akende bongo, hein? Tala, eloko nini yango vraiment ekoki kosalema boye? Ozwi ngambo ya pamba, eza nango bino te. Tolanda awa, mabe ekoti film na biso. Princesse ye wana, bakomi kolukaka ye mais azomonana te. Tolanda ekosuka ndenge nini. Awa mpe tomona ye banani? Baservante mosusu bango oyo na kati ya zamba, veut dire bango baza baservante te. Eza mwana mwasi oyo camarade ya Princesse ye oyo nde bayaki koluka ye, bayaki koluka Princesse epa na ye. Ye wana. Balobi les amis de Trésor Lisungila, les amis de Trésor Lisungila, bozwa bambote na bino. Fredi Bombili, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Nabosani te Elfi Mbongo, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Ibrahim de l'Amour, zwa bambote na yo ya trop wana. Les amis de Trésor Lisungila, Ringo Moya Lobimbo, bambote ya trop bisika bozolanda ngai. Nabosani te Dani Chwamina, babi Dani Chwamina, zwa bambote bisika ozolanda ngai. Trésor Lisungila apesi bino bambote. Evodi Marie, zwa bambote na yo na ye moko. John Wario Hes, zwa bambote bisika ozolanda Trésor Lisungila. Awa nini yango amemi biso na makanisi? Tala, eza na makambo moko ezosimba te na village oyo. Eske eloko nini yango oyebi mpo na kati ya makambo wana? Mpo na nini yango Princesse vraiment akoki kozala vraiment ye moko na ngonga nyonso, et puis asakana sakana na bato nyonso? Et puis ye aza moto moko, il faut bato barespecte ye awa. Nani yango vraiment ayebisi yo makambo wana nyonso? Tolanda nini ekosalema. Ye nde vraiment aza moto ya korespecte na kati ya village oyo. Ye mpe azalaka na kimia, alingaka bato nyonso. Et puis kotika koloba makambo ya Princesse, azalaka moto malamu. Nini ekosalema? Boyoka ngai, tala biso, Princesse aza moninga na biso. Et puis place na ye vraiment efale ye torespectaka ye malamu. Il faut kotosa ye, mais aza moninga na biso, mais il faut totosa ye kaka parce que ye aza Princesse. Ye aza vraiment moto malamu, ye nde aza vraiment destiné ya royaume oyo. Bino mibale boza vraiment na raison. Nakanisi ye kaka te, ye nde alingaka komesana na bato mingi, kosakanasakana na bato nyonso. Soki ngai nazali na place na ye, tala, nalingaki naluka ata motu moko te azala pene. Et puis nalingaki nazonga bacamarade te pene na ye lokola bino. Soki ezali kaka nga, nalingaki nazala vraiment na fier oyo asekaki. Tala, yo vraiment baraisonnement oyo ozwi yango wapi? Ozwi baraisonnement ya boye wapi? Tala vraiment, yo oza na baraisonnement moko ezanga ntina. Yo vraiment oza kaka simple servante. Omoni, soki ezalaki yo, eza problème nini yango awa? Awa nini ekosalema? Bana ya mokili mobimba, ye atikaki na ye kosala makambo yango kaka ndenge ezalaka. Bato misato oyo basi, soki bakutani esika moko, bazalaka bazala na makambo lokola bana mike. Omoni, na bomoi ya moto eza na makambo ebele esalemaka. Eza motema ya moto. Na conseil ya bato et puis na conscience na yo moko. Et puis ndenge totambolaka biso nyonso esika moko, ifale kozala okomona sikoyo importance ya kozala gentil na bato. Moninga na ngai, tala yo vraiment oza vraiment destination na biso. Tolanda nini ekosalema. Merci vraiment. Tala, kobosana nyonso oyo nayebisi yo te. Soki ozosala malamu, okozala kaka malamu. Merci vraiment. Mais ekoki vedi akanisaki ye abandaki kokanisa ndenge ye na moninga na ye babandaki kosolola. Nini ekosalema? Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention. Awa bango kaka na kati ya bilanga, ndenge nini babengaki Ada. Papa, depuis ke oyaki na bilanga awa, ozosala eloko te. Eza na problème nini yango, papa? Bon, nayebi vraiment te, mais nazo se sentir kaka mabe ke nazoyoka ndenge princesse yango omonana te. Mais problème yango vraiment ekomi mpasi mpo na yo. Mpo na nini yango vraiment yo ozokanisa ke ye abongi azomonana te? Papa, nazoyeba vraiment te. Mama, hein? Nde problème yango noki ovandela kuna. Ada, papa, nalobi zonga na mosala awa. Nalobi zonga awa na mosala. Ye princesse akozwa charge na ye malamu esika oyo azozala. Osalaki wapi? Tolanda nini kosalema. Nalobi memela biso eloko ya kolia. Biso toza déjà, toyoki déjà nzala awa. Mwana oyo ye alobi aza na ye na esengo te parce que moninga na ye princesse azomonana te. Ye wana alobi ke te, ye aza na souci makasi. Mama alobi: ozotia souci makasi na motema mpo na nini? Zala na kondima, moninga na yo akomonana. Azozwa déjà soin na ye malamu bisika nyonso oyo azozala. Tolanda. Nazoyeba lisusu te place nini yango na okende koluka ye. Tolanda nini ekosalema awa. Awa ye akomi komilobelaka lobelaka, azoyeba lisusu te wapi akende koluka ye. Nga vraiment naluki bisika nyonso, nazwa te. Awa ye moko abandi komilobelaka: tala, na perdre vraiment makambo nyonso ngai ndenge na mimonela déjà. Et puis nakoki vraiment kovivre su na kati ya village oyo te soki namoni ye te. Nini ekosalema awa? Yaya ye moko azwi makanisi, amilobelaka lobelaka parce que makambo oyo ye azosala eza mystique. Nini be nakoki ondimaki ye moninga mosusu bazalaki, bakoki ozala quelque part ye na princesse basali jeu. Ntango mosusu ezaki ye moto nde asali jeu wana mpona asauve princesse, mpe ngai na reine tozala na problème makasi. Awa ye akomi kozwa makanisi ke moninga na ye nde asali bajeu wana, afungoli princesse mpo bakima, mpo ye azwa problème na reine na kati ya palais royal. Nga na kosala vraiment effort. Nayebi ke mwana mwasi wana princesse akoki koboma moninga na nga te. Seke ekoki ozala kaka moninga na nga wana nde asali ke moninga na biso akufa, akimisa ye. Ngai fale namona ye, nakomona ye kaka. Awa ye azomilobela kaka ye moko. Bino moko bozomona, bana ya mokili mobimba, eske bomoni sikoyo eza négligence na bino, hein? Ye aza azomonana te. Tolanda mpo bino bonégligeaki responsabilité na bino. Tolanda. Papa azogangela bango. Tala, et puis bino, soki ye aza te, bino ntina na bino ekozala nini? Bagarde, oui, roi na biso, nalobi tala, zwa bango, tia bango na boloko, bafuta eloko oyo basalaki. Ti nga na kopesa ordre ya sika nde yo okobimisa bango. Alobeli bagarde bazwa bango, batia bango no na boloko jusqu'à ce que akopesa ordre, parce que wana ezalaka charge na bango ya kobatela princesse, mais bango batikaki. Mais mpo na nini yango oye kotala ngai? Tala, nalingi kaka kosala makambo ya malamu. Yo oza na besoin oyo éliminer princesse oyo nde bakoko bazoyebisa ngai. Tolanda. Tala, yo oza na eloko moko tokoki kosala na mayele na yo. Naza vraiment désolé, mama. Tala, nasali kaka ndenge oyebisaki ngai, mais eloko ezosimba te. Natie bakisi na kati ya biloko, ezosimba kaka te. Tala, papa na ye azalaka na bolingo na ye makasi mingi. Nayebi ke yo okosala nyonso. Tolanda. Mpo na nini yango omekaki na koraisonner te avant osala makambo oyo? Sikoyo tokoki osala nini? Pardon, reine mère. Tala, nalingi nayeba soki kaka princesse aza kaka en vie ou bien akufi, hein? Yango nde naa na besoin nayeba. Naza vraiment na kondima ke ezemo akoki kosala nyonso, mais nake kuna te. Pardon na ye epa na yo. Tala, sunga mwana na yo. Princesse aza kaka na bomoi. E mpo na ezemo e tolanda. Tala, nakoki kosala mais eza vraiment makambo ya malamu te. Disparition ya princesse, ye mpe azosala ba effort na ye. Reine mama, nalobi mpo na nini yango okoki kosalela pouvoir na yo te mpo na koboma princesse, mpo makambo nyonso tala ezala vraiment impossible. Take ye azozala nano bongo, eza impossible. Ye amema makambo moko puissant na kati nzoto na ye, mpe baesprit ya nguya babatelaka ye. Nalobi eza mwa pasi. Nalobi zonga et puis luka moyen mosusu ya korésoudre problème na yo. Soki otosi mibeko na ngai, okoyoka, okozala malamu. Veut dire ye abimeli ye, alobeli eke tika kolanda na princesse wana. Makambo oyo olingi osala, ye aza vraiment likolo. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Banda ya mokili mobimba, Trésor Lisungila aza wana mpona kosepelisa bino na bafilm ya kitoko na kati ya chaîne na ye. Nayebi te o. Mama nabi, tika komilelela, hein? Tala, nayebi ke akozala malamu. Tala, nazolela kaka mpona mawa, parce que moto akoki kosala 2 ou 3 jours te saki tomona ye, eh? Mama, azala malamu, akozonga na ye, makambo tu ezala nango bien, hein? Tolanda nini ekosalema. Est-ce azongi? Alingisi moto nano azongi te yo. Nini ekosalema? Tala, nalobelaki ono mpe na bapaka mosusu ya nini, bango balobi bazozwa solution moko mpona kokende koluka yango, Oui papa, tolanda. Tala, bozala na kimia, makambo nyonso ezala normal nai. Est-ce nyonso oyo olobi wana ka nde yango? Soki yo olingi naloba lisu nini mosusu à part wana, ngai nauti kuna, touti kosolola na bapaka mosusu, eh? Biso toza na besoin ke makambo nyonso emonana, mwana wana aleka na komonana. Mwana na biso azomonana te, ndenge nini? Awa makambo ebandi kobeba, kala te makambo nyonso ekobima na pwasa. Oyoki nga? Nayoki nzala, tikanga nanu. Awa ye alobi ke te, ndenge eza wana, zala na kimia, zala na kimia. Mpo na nini? Toti kosola na bapaka nyonso ya royaume na biso, bango balobi ke te, bakosala kaka recherche, puis tokosala recherche, mwana akomonana. Bapaka et puis mikolo oyo eleki, bandaki princesse abongaki, nazozala na kimia te. Et puis ti sikoyo nayaka na appétit ezoya te, nakoka kolia te. Nini ekosalema, banda ya mokili? Sikoyo. But the word of God says in 1 Peter 4 verse 15, judgment of the Lord will start right there in the house of God. You tell them the truth, oh, the people will hate you. My brother, be careful, 'cause the way you are, you move. Me look around the town, the devil has come down. Alpha and Omega, Biko, release your mighty power. Ooh, oh Chineke me, hey, ooh, my heavenly Father. Jai, Jai, Chukwu lekwa me. Ewo, ewo, ọ bụ otu akụwa dị. Ooh.